tondi lesu nzambe tata na nkolo biso Yesu Masiya mpo na mokolo kitoko mpe ntango kitoko nkolo apesi biso toyekola tika nzambe apambola yo. Merci mpo na yo moto opesaka biso ntango mpo na kolandela banzambe mpo na bolamu na yo. Mpe merci mpo na yo moto opartageaka ba audio na biso ozosalela vraiment nzambe tika nzambe apambola yo. Alors pokwa kitoko oyo nkolo apesi biso ngolo toyekola banzambe me tika tobondela nano. Nzambe tata na biso likolo moyenge bene pe nkolo topesi yo merci poza malamu pona Israël poza malamu pona bato baza mitema peto nkolo pambola tango oyo mokonzi toyekola lisanga na kombo na Yesu azali nkolo pombikisi na biso amen. Alors na pokwa kitoko oyo nakanisi tolobela na oyo thème oyo babengi silence. Silence. Alors thème yango to tiré yango na mokanda ya Exode chapitre nango 14. Okobana na verset nango 10 kino na verset 14. Exode 14 banda 10 na 14. Alors nde nalobi sujet na biso za silence. Pourquoi nalingi tolobela silence? Ba français balobi ba répondaka imbécile na silence. Alors tangu mutu azofinga yo to tangu ozofinga mutu wana zo répondre te. Donc tiana mutu na yo a considérer ya ta mokete. Amoni koza sans valeur. Amoni koza imbécile. Amoni koza vraiment tono vide. Alors nangi to le silence. D'abord, nazonga na texte na biso. Bana Israël Nzamba longoli bango en Égypte, pa mima bango na mboka ne laka na Kana. Alors Nzambe tangu abande ko tambusa bango soko yekoli na Bible na yo, okomo na Bible zotel sa biso ete na chapitre nango 13 à partir verset 17 okomo na Nzambe a boyaki komema bango na raccourci. C'est vrai, zalaki na nzela moko boya mukuse bana Israël bakoka kotambola noki pe bakomi na Kana. Mais Bible lobi na biso Nzambe amonaki que soka tiki bango bakende nzela na mukuse et que l'herbe ennemi na bango bako attaquer bango babando landa bango bazana intention kozonga na mboka. Alors Nzamba sali ke amemi bango na banzela mulai. Alors tant bazo ke na nzela mulai fallait siko bakata mer rouge. Tant ba komi na nzela bali bakata mer rouge, enfin batali boye mai ya munene, batali pe na sima, Bible lobi na biso bamoni Pharaon na armée na ya partir verset 10 bazo pusana. Alors banezeke tango bamoni babandi ko lela bandi ko loba na Moïse mais pourquoi otika ki biso te en Égypte to zana biso na pas na servitude to servir les Égyptiens mais quand même il y avait la vie mais siko ozo mabiso wapi pour batali na liboso bamoni mai batali na sima bamoni armée ya Pharaon bamona ke vie na bango esili babani ko banga. Alors Moïse a lobi, gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Bo kangamino konabino, bo lobelo komokote. Nzambe nabino akobundela bino, pe ba pakano bazo finga bino, ba pakano bozo mona, bokotika la komona bango lisusu. Tata pe mama tika Nzamba pambola yo. Oyebi kozala chrétien, eza pasi. C'est vrai, mutu nyonso à se proclamer chrétien, c'est tout simplement parce qu'il y a l'église, c'est tout simplement parce que tchaka mabonza, c'est tout simplement parce que zaki baptisé, c'est tout simplement parce que tata naza pasteur, noko naza pasteur, maman na habité. Mais qu'on vivre la chrétienté, eza mokili mususu. Nalingi na lobela silence. Silence wana nalingi na lobela ezali par rapport ya ba adversité. Ya bitumba, ya ba conflit, ya ba problème, ya ba attaque, ya ba menace, ya ba insulte.
Il y a ba humiliation. Silence. L'Éternel combattra pour vous. Oui, bibi tumba mingo bundaka ozwaka succès te. C'est tout simplement parce que oyebi ko garder silence te otika nzamba bundela yo. Ninga na lobaki ne bandeli ba français ba lobaka que imbécile ba répondaka na silence. Tata pe mama soko fingaka soko bando finga mutu soko fingi à lobé le côté en tout cas que no lela na chambre. Donc amoni loko ya pamba amoni tono vide donc azo considérer yote. Alors tala attitude oyo biso ba chrétien et sengeli to zwa vis-à-vis ya adversité vis-à-vis ya batu oyo bazo mépriser biso bazo ko humilier biso bazo finga biso bazo tonga biso bazo vandela biso bazo yina biso et sengeli to garder silence pour Yahweh akota likambo yango alobi ngamu na sisaka bitumba. C'est vrai. Nakola kayote mbulo yo nzamba ko pesa boye nzamba ko pesa boye eloko zozanga biso to zwa biloko nzambe abongisa pona biso te ezali tout simplement parce que tout ça ba chrétien moko inconscient. Liloba nzambe za nyonso ozana posete pasteur sakolela yo nzambe sa sakola mais yeba ko simba bilaka ya nzambe. Alors nazo le bake kozala chrétien c'est kozala chrétien na ko vivre chrétienté eza mikili mibale ya kokesana. Po ba kanisi nga na sambelaka yango wana ba koma osaka na ngai te po ba mona kwa na sambelaka ba koma osaka na ngai. Moko musu na ko tia pena ko sambela pena pembeni na ko lakisa bango ba bingate. Ndeko kozala chrétien eza pasi. Nenga décourager soko moni ke okozala chrétien te tika na yo. Ba chrétien ba zangi te nzamba sana bana belé. Alors, yoka apôtre Paul a lobinini. Na mokanda Galates chapitre 2 verset 20. Galates 2 20. Alors, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Donc, ce qui n'a pas de moi, alors na yaki crucifié nan kolo, na bakamaki ne kulusu nan kolo. Cela veut dire, ce qui n'a pas de moi, ezali ngate muna vivaka, mais ezali nkolo muta vivaka te nangai. Mais est-ce qu'un kolo a répondu à la insulte à batu? Est-ce qu'un kolo tango azali ko tambula na mokili oyo? Bafingiye, babwakile soyi, basali eboye, azopesaka bazwa pardon. Donc alobi ngai na bakama déjà ne kulusu po muto sa bakama, muto sa kufa. Asa suna makoki ko sala mabete. Abi na bakama kana nkolo ne kulusu soki naza lelo oyo nazo vivre za ngali sute mais li Kristo muto zo vivre kati na ngai. Lokola Kristo ko tonga te, ngana ko tonga te, lokola Kristo ko yina te, ngana ko yina te, lokola Kristo ko swana te, ngana ko swana te, lokola Kristo ko sala o te, ngape na sala makoki ko sala ngote. Bon, pasteur non le baka soza chrétien, batu ba monela yo. Kozala chrétien, ezali synonyme ya faiblesse te. Okotika te moyibe akota na ndaku na yo, aya kozwa biloko, otika ya kende poza chrétien. Non.
chrétien aza pe na makoki ya komema mutu na tribunal. Po Bible lobi ba magistrat baza basali ya Nzambe. Bo se comporter bien po bokwena mutambo na bango te. Tango botolinga eloko, tango yibinga eloko, malgré naza chrétien, étant chrétien, na koki pe kokende kofunda na l'état po l'état katelanga likambu, mais ngamoko na zwa vengeance te, ngamoko na luka justice te. C'est ça être chrétien. Tata pe maman, eza nango mabete. Obanda ko bonde la banda kala. Peut-être ça na titre moko bo élevé na makambo Nzambe. Mais changement yaka mikolo na mikolo fira mezi tozokola. Et loko toyebaki lobi te toko koyeba ngo lelo. Alors so toyebi yango lelo to changer bizali na biso. Okoko ya kobotola nga lupango te na tika yo pona lobaki na sambelaka. Non. Na sombaki yango na mbongo. Na komemo na tribunal. Na kozwa avocat. Tokende kosamba. Pe na kolonga na récupérer ndako na ngai. Alors, tozala lokola Kristo. Pona mbala libosi babengaki ba chrétien, batu ba chrétien, ezalaki na Antioche. Soko tanga na acte 11 komona ngo na verset 26. Mais tanga nyuso po comprendre, chrétien azali muto yo azo reflecter Christ. Chrétien azali muto yo Christ oza kati na ye. Non mais Nzamba sunga biso. Yo kankola lobini na mokanda Isaïe chapitre nango 53 verset 7. Bible lobi, il a été maltraité et opprimé. Il n'a point ouvert la bouche. Il a été maltraité et opprimé et il n'a pas ouvert la bouche. Semblable à un agneau qu'on mène à la boucherie, à une brebis muette devant ceux qui l'attendent. Il n'a point ouvert la bouche. Balobi nkolo azalaki maltraité, azalaki opprimé, mais afongolaki monoko na ye te. Akomaki mpela moko meme oyo bazomema na boucherie po ba égorger ye. Mais atikalaki kofongola monoko na ye te. Tana vi no mamuke. Au soir qu'à chaque jour. Balobi, apôtre Paul alobi, soyez mes imitateurs. Alobi to imiter ye, ndenge nkolo a imitaki Christ. Ndenge ya imitaki plutôt Christ. Alobi bozala ba imitateur na ngai, ndenge ngai na imitaki nkolo. Alobi to imiter ye. Do to tambola lokola ye, po ye pazo tambola na lenge oyo nkola zala ko tambola. Alobi soki nazo vivre eza ngate meza Kristo, muto zo vivre kati na ngai. Obi fi Kristo za vie kitoko Mais souvent tout ça échouer dans la vie chrétienne, c'est tout simplement parce que tu es habité, bah oh tu zali, puis tu es habité, n'engene sengli to tambola. Gardez silence. Gardez silence. Gardez silence. Gardez silence. Mutabando finga yo. Mutabando tonga yo ko bwakele mbwakela te. Ko yembele ba nzembo ya mbwakela te. Na itumba ya satana nkolo pesa biso makasi. Ozui ba nzembo moko juste pona ko bwakela mutozo finga yo ba mbwakela. Lelo bando finga nga na lobite. Lobi na tongo finga nga na lobite. Après lo finga na lobite. Après lo finga na lobite. En tout cas,
soki mutu wana konika kofinga yo auta na mokili mususu. Tika nzambe akota likambo abi, gardez silence et l'Éternel combattra pour vous. Alobi, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Tango zo finga nga, nazo répondre te. Comment nga zo bate? Kebo yo bimaki ntuntu. Ba bébé ba bimaka. Na âge no à 42 ans, 43 ans, 50 ans, 60 ans. Kebo yo bimaki ntuntu. Kana silence na ngai. Oyo kwe malade ndeko na no kwete bando botama. Kaka na silence na ngai. No koyeba nzambe za bien. Mais tala mwa muke vi na yo na komi na suka. Pona nini o repondaka na ba insulte ya batu? Tango ba tonga kayo, tango ba finga kayo, pona nini o repondaka? Kokende pe ko se plaindre pa ya batu te. Omoni azo finga nga ye, nga lingi na nga te, bo pekisa ye. Gardez silence. L'Éternel combattra pour vous. Gardez silence. Na kosukisa na oloba boy. Na Bible ezotalisa biso kondima na kala. Soki mutu akei kolongola biloko na bilanga na ye, biloko mosusu pembeni alongola te atika po soit na bapaya, soit baleki nzela. Et puis mutu oyo aza na nzala, tango azoleka liboso neti ya bilanga, akoki kobuka nguba ale oya ekoki po na ye soki atondi akende. Mais azwa provision te. Donc eza mabe te. Nzamba alobi tango ozolongola bilanga na yo, olongolo tiki mwa eteni moko boye po na bapaya po na bato baleki nzela babilo mwa ndenge wana. Alors eza siko na ndeko moko ayebi yango malamu. Azali kotambula, akomi na bilanga moko boye, azalaki na nzala makasi. Liloba wana eyeli. Okoki na kolia, mais comme ma provision te eza nango lisumu te oyibi te. Donc loko moko so lobele ne wana, mais yesi koyo azokanisa verset oyo. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Donc j'ai été crucifié, donc naza na maboko te, yokendo buka nguba batu. Alors, désolé, mais ça liloba nzambe, esprit mo c'est ça liloba nzambe. Eza lisumu te. Tata wana salaki nini? Ake alaleli nguba wana. Yo moto zoloba yo moko bima kamata buka nguba batu olia po nga naza na maboko te. Nga na sina kufa na nkolo nga basi babaka nga dona na nzoto kosala buzoba te. Non naza na souci moko nalingi otala ndenge ni nzambe akofrape bayini no kala te. Bible lobi na biso bapakano bozomona na Exode 14 wana tangango 14 tina se wana. Ces Égyptiens que vous voyez, vous ne les verrez jamais non plus. Bapakano bozomona oyo bomona bango sute. Tango bana Israël bakoti na mai bango nyoso ba Égypte ba bia biso pe to ko traverser to laksa bango ke biso pe to bokatsa mai. Nzamba zeleka tango bango bakoki ka na mai bombala moko azipi bango masolo esila. Nzambe akosilisa masolo soki yo yekoli kokanga munoko komati na suka
David alobi nkolo tia frein na monoko na nga pona loba biloba loba te. Tika nzamba salisa yo. Lobi soki nkola bombi biso tokosola na te moko pona ni ka ngai. Pona ni pasi na ngezo sila te. Tika nzamba pambola yo na kombo na Yesu. Amen.